Ok. Bonjour, bonsoir. Na bino nyonso tu bosepelaka na site ya makasi oyo nayebi ke ça dépend na heure oyo bino bokotala émission oyo mpo nga Fredi Akime nakimaka nde mbangu na l'heure actualité de la nation. Un bon tonton oyebi, l'homme invisible, immonable, un bon tonton, ça dit Pichu Mangaya, Papi Gene, Chancel Mbemba. Omoni ndenge ozalaki na kini banderole eyindaki. Fredi Akimbe nde moto aconfirmaka Platini Chipamba, Ange Akimbe, Yannick Tantudi Weber, Yannick Nzanga. Vraiment ndenge nazali awa, ndenge nazali awa, Christian Wamba, Julian R Kamel, Sandrine Mopende, El Puissance, la patrona na ye awa. Naluka nanu nasolola nanu, natuna nanu, baexpliquer nanu baza banani, balingi nini. Po plan liboso esimbaki nango te, sikoyo ya mibale sikoyo baye neti kaka eh, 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 eh. Mwa extrait kaka moke oh, oh. Mais dimanche déjà nayebi ke tozwa yango intégralité ya mobimba mpo toyoka yango. Héritier Dimon Bayonne, yo sepelaka mingi mingi na plan wana. Bienvenu Mulamba, grand prêtre ya Bololé, donc grand prêtre ya Bololé, ya Bololé, ya Bololé. Pourquoi pas na yo Beskov Kabundi, Aristote Madiadia, Fifi la fille de chance, motema bongo ya Kovo la Bonja, poani te Franki Kindongo, quatre fois Daya Diop, Daya Diop de la part bongo ya main libre. Naza na baartiste ya fait chair de poule. Confrère na nga Matika Songa asalaki na bango, basololaki déjà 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 déjà, mais lokola mwa eloko yango ebeti mwa net kaka. Ange Akimbe, oyebi nga ndenge nasalaka lelo, manager ah Edi Akimbe aza te déjà, yango déjà c'est bon, boyebi kaka ndenge ezala. Ah boni? Kitoko. Kitoko na ndenge? Sans plaignant, mpo biso plaignant azalaka te. Jésus Niance aza sans plaignant, toujours azomema bango likolo ndenge alaka bango ti lelo na mambo to azomema bango likolo. Mambo na oloba Claude Lukeba Kweno, très mystique de Switzerland, ayebi Claude Lukeba Kweno, très mystique. Nalobi extrait moko boye euti obima kala mingi te, batali bayoki, eza nini? Wana babaki 4 minutes, système ya 7. Jésus de Niance ameki bango kaka intro mpo alakisa bango aya moto ya likolo. Masolo wana trop masa nanga Blaise Créateur, ye moto apesa yango. Obina na danse nini nano? Wana tona tokobina na facilité. Meka na danse, meka na danse. Oyo badanse ya kala feka bina na maison, mais yango lelo bozongisa. Balobi omoni towana biso kaka toza kaka na système ya GDG, mais Jésus de Nuance asalaka ke abakisa un plus na carrière ne, mpo ye déjà aza moto ya yambo. Ti babengai moto ya yambo eza pamba te. Ti babengai moto ya yambo eza pamba te, mpo bato bamona basanta dimension ememaka bango, dimension akendaka na bango, yango babengaki kaka moto ya yambo. Balobi ye chaque temps ayaka na innovation, eloko ya sika na ndenge ya vitesse ya g. Bozwi ka 7 4 minutes ya pamba, baolela, baocomprendre qu'est ce que j'avais dit. Nani baolela? Tika bilobela, ngai ningaka bilobela te, oyebi. Biso plaignant azalaka te, babangaka biso ti. Plaignant azali. Plaignant ozala te, sans plaignant. Ya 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 nkonga makese bakila modada, oyebi yango? Wana wana Zaiko, Zaiko, Zaiko moto ebeta eloko wana. Talaka Zaiko langa langa. Yo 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 yo, baokanela ozela. Blaise Créateur, nayebi ke bachéri ebele boyosepela, banatasha Bokima, balarisa Lokonga, badaya Diop. Ah Blaise Créateur. Ouais. Yo epa Lacoste, Lacoste afuli fuli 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 yo, omoni kaka ke no te, Lacoste tellement ki aza suna besoin na yo te. Bu Shetani Gola oyibi na bacréa bato. Kofula, c'est trop de to travailler ensemble, hein. Yo oyebana ye te, ye ayebana. Mais biloko wana eyebani wana, nani yango mokolo nango? Ngai ti to travailler ensemble, ye aza mokolo orchestre, biso tozo travailler na ye na port na nga, na ye na babonioma ti na ye na bonyoma mabele elisi ya yo te. Molo te, bonioma, bonioma eza kombo ya lokola motwashi. Danse wana, danse wana eza ya mabele elisi. Nga na comprendre te, bonioma eza lokola kombo moni tobengaka motwashi, eza lokola titre ya kombo ya bikolo moko boye. Nga na muluba nayemba nzembo na kimongo bonyoma eza titre ya nzembo. Yango mona nalobi eza ya mabele lisi. So ezalaka mabele lisi ebima ava abima ya kufa te. Onga komona ye anga alobaka nayembi nzembo. Aloba trop. Nazwa nde style na bango. Toke yango boyiba lisusu. Nazwa style na bango na ke bana ekabola bitu. Na biboyi. Nazwa style na bango. Oloba ndenge nini tanke outi oyiba cri ya bato. Cri nini? Yo vraiment ndenge oza wana ko toki natalo te eh, bali basuki yango ndeni cri ya bato ya brigade oyo papa nakokipa yo te obelaka ya yo te te eh, wana eza kofula te eza cri na ye moi mpe na émission so nabeti lisolo wana ya lowa nafuli ye eh, ah, ofula brigade cri eza ya ye motu to ayebi yango mpo nini oyebi mpo nini nabai question na orépondre yango lisusu te naomona leta nazo répondre yango leta na efula ye mambo nga naosala eza mamba niveau wana te cri eza ya ye ata boye nayebi même place arepetaka te nakutanaka na ye boye te biso torepetaka oyo eza orchestre monene na biso yo ako nanga te tobeta seta likambo na mingi yo ozoba orchestre monene tant que yo okendaki komona héritier déjà na palais oyeba ndeni nga na oyeba ndeni ebana ndeni yango moi nga na tuni bon bozwaka na baquestion wapi héritier aza frère nalobi e nalobi e yo obetaki tour epai héritier, oui ou non? Ebandi nano ndenge nini? Yango natuni yo. Ebandi nanu ndenge nini? Nga na oyeba ndenge yo. Nayebi ndako na ye te, nayebi mpe na donc nakutana mpe nano naye boye te. Yo oyebi ndako ndako nani kasi? Ebandi ndenge nini? Nayebi oh parler na nga na parla Jésus de Nienne, c'est bon, c'est tout. Oyo moto totala so tobeta masolo ya Jésus de Nienne, bino bana matonge bwaka teti ta masolo ya Ferre Gola, kotangaka masolo ya bato oyo misusu neti nga nde otuni nga question esali nga mpasi. Donc nga na nsima na nga liboso na nga e moto amona nga azomona mamo Ferre Gola Jésus de Niance, ozo comprendre e otieli nga bakombo nano na ebandeli toboyi te, eza baquestion eza ya yo, mais naza désolé. Donc nde na boye eloko nalukaka na vie, eloko na rêvaka na posa na nga nakokisa yango, kozala pembe na Ferre. E ozotangela ngaki nakende mpe héritier aza frère na biso, abandi vie na ye sika, eza mabe te, nakoki koloba mabe mpo na ye te. Bonne chance, ozo comprendre? Na bacri ya bato oyebi. Mpo na cri wana nde mpena nabai na koloba su mambo te mpo na kofula ye. Bon, bon, tokende na facilité. Yango wana ezobima déjà. Mais kala tozobina na facilité. Ndenge ya studio sikoyo. Na ndenge ya studio. Dimanche déjà toyebi ki baza nango, mais ndenge bazotala wana bayeba nango ke si réellement eza yo. Tozobina na facilité, Jésus de nuance chante à la facilité, Paul muntu aye azokaba na facilité, chef Gola papa Melina na Machase, on joue à la facilité. Mamu nyonso eleka na facilité, yango ozomona bazoyiba biso mpe bacri na bafacilité. Ah, tala mpena cri lokwa mbanda aleki nga na nyonso, aleki nga na bilamba sala bolanda banzoto na ye te. Cri ya brigade. Na biso Blaise Créateur ayebi nde bayibaka cri ya bato te. Nayebi te soki ozalaki na ye, ayebi soki ayebisaki yo keso. Ngai nayebi ke eza ya ye. Soki ye ayebisaki yo keso okutani na Blaise, tanga nkombo na nga, hein? Merci nde ozosalela ye boulot, mais nde nasalela na ye boulot. Oh, mais naza comprendre te, osola na nga otangelaka kaka makambo ya brigade. Nga nayebi na ndako bino cri arepetaka nanu wapi? Donc eyiba cri ya brigade na ndenge nini? Ye nde moto ayebi ke nazwi clé ya bato ya Blaise, donc omona eleki na te balobela clé mpo omonaka zo ayiba cri na nga. Bon, sikoyo dernière question te na bien. Bayeba te ke Blaise azwi clé ya bato. Mpo na bien, na bien, dernière question, dernière question, dernière question mpona tika o mpo kende rep. Dérangement esimbaki te, yo sikoyo oye obendi yo bendi jet set na babima mpo talaka baweli kosala générique mpona na ye kutu nde bafulanga mpo nga nafulama te. Lelo olobi nini? Blaise afulama te, Blaise ayebani kaka na voix, mais bayebi Blaise te. Zela, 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 za calme, bandeko na nga. Oyo eza www.cleboa.com. Nga nalobaka toujours vérité. Olobaki liboso Lacoste afula yo te, bwana otravaille na ye. Oui. Sikoyo oye sikoyo malembe, oye sikoyo epa Ferre, afula yo. Mais naye kosala natuni na question na yo, zela opose ngai question nini? Question nini opose nga? Ke dérangement ebetaki te, yo oye oyebi obeti mamo 4 minutes mpo yo obenda yango, nga na kobenda na Jésus ndenge nini? Domona Jésus abeti eloko erata erata te, yango nga na biso ke ngai nde kutu na ye nde mpo bafula nga mpo nafulama te, nasala mosala emonana na miso ya bato, nga na oya kobenda dérangement. Oyebi ke na oboma baimage. Bomba image oyo mpo ngai na ye nde. Talaka oza pembeni na Jésus. Ozoka komba moto te Jésus de nuance. Blaise bayebi ye kaka na voix. Blaise aza na ba bonioma ematisa ba orchestre mosusu oyebi, aza na ba seke bien ematisa ba orchestre mosusu oyebi. Blaise abeta ba matin madame ematisa ba orchestre mosusu boyebi. Banda pe Blaise alongwa ti lelo omona pe bazinda. Bazinda pena et puis Blaise aye pembeni ya Jesus de nuance mpo bato bayeba ye. Omoni succès eza ndenge nini, ozoleka na nzela bato baobelela yo Blaise, Blaise. Nga bato bayebi nga plus na voix. Mais lolongi ezalaki Blaise azobwaka boye, bati na bango moto azobina kuna moto azobina. Mais nga mona azobwaka babomba nga. Sikoyo pembeni na Jesus de nuance, naye pena kosala succès oyo ya ba professionnel, succès ezalaka ata mwana moke ozoleka. Hey! Facilité! Kinshasa mboka kotika mwasi te mpenza mpo azelaka yo oniat sino bakopasola bord bord kuna babambi bord hey, basheri bobatela ngo sino bakopanza bord osanti mpena ke sebene ebimi jésus de nias abimisi mpena blaise yeyo comme ça ena oleka moyen kutu moto atuna moto abwaka wana aza te ozo comprendre na ndenge ya mabe te na ye nde mpena na orchestre oyo bafulaka bamusicien yango ozomona lelo Omoni nga lelo pieton? Oyoki omoni nga lelo pieton? Mais omoni libanda parking ya ba musiciens. Sikoyo soki omoni Blaise pe akotisi car mpo na orchestre oyo soki oza mayele okopaye car, soki oza mayele okopaye palais, soki oza mayele oko se retrouver. Ozo comprendre? Tobeta su musique ya nzala te, tobeta musique te ke musique ya pasi, il faut zela nanu moto aluka somba ndaku. Donc l'etat moto aza nanu na ndaku te, yo moyen obonga eza te. Oyebi ke oyebi ke oyebi ke ozoloba trop mais eza na mokolo oyo okolongwa no kaka babiloko oyo okobalukela yango fere yo nde moto alobisi nga mingi bato batali émission nga nalobi sobi pourquoi so otali émission oh bwaka nano bwaka nano nabwaka nde napesa oki pesa nga cri napesa oki loba bwaka nano pekisa bana na yo eh, Jésus tozoloba batika bilobaloba pekisa bana na yo mboka oyo eza ya yo eza ya yo te eza ya yo te ozokende nango wapi Yo olingi nga nabwaka ti? Bwana okeyi ya Dieu m'a cree. Soki atangi kombo Jesus te bandeko akolala te na makita na bango kaka kombo ya Jesus bazolala te succès ya Ferre esalaka ye mingai azolala te asombi mutuka bakoteli ye ba jaloux bazolala te vrai jaloux ye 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 Ba jaloux ye ye ye. Quel jaloux? Bazolala te. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Hein? Ferrari te. La... Ferrari. Yo boka lisolo ya Lamborghini. Oyebi ke lelo na Kin Ferrari. Oyokaki lisolo ya taxi jaune. Tosisi bene okataka mbambo. Bambota na opia te. Caprice 12e dan euh, bolingo bien bolingo wana ezalaka bien makasi maître okosha na bi na yo okosha donc ye nde moto azosimba babiloko nzambe de trop mais yo ngai na tosisi mpo ngai na fo tobeta émission mobimba eh, pesaka mwa trois personnes moko boye oyo balingaka yo euh, obwaki nga te na disque oh, message na ezalaki clair ata olobisi nga trop nasepeli émission mpe esengaka boye eh, bana kini monde entier partout bino mo bomoni sebene ebimi kutu nanu te mais tala bavie ya bato tofente bango kaka na eloko mo ah. tofente bango nanu eloko moko kaka ya mokie Extrait kaka monde eningani mais ndenge eza boye bofungola matoyi na bino dimanche oyo mokonzi alobi tozobwakela bino seben place oyo Blaise créateur abwaki en tout cas bofungola maboko bofungola mitema nasali ba boulot oyo nasala nanu te avant qu'est-ce que j'avais dit hier bokomona ba boulot qu'est-ce que j'avais dit ezoya Napesi mbote na ngai mingi na masa na ngai Junior Loboko na Paris, Hervé Makaloji 112 machine d'ambiance, mbote mingi na vie na ngai Odilon Mampuya na kati ya mikili mwana bela solo, mbote mingi na ye moko Guillaume Vangi yo oyebi Blaise Créateur yeyo oyo aza na posa abima na qu'est-ce que j'avais dit po toza da na studio obengi nga na plus 243 ya Willy Musheni moninga na Dani Den Real de Madrid 89 53 79 013 089 53 79 013 sere na nga Linda Diangana maître Thibaut pembe na mokonzi yo yebi maître Kosha yo yebi Merci beaucoup na yo Divine Sima Christian Pemba merci na yo vrai Joe Mosengo na Lyon Bob Libekele Sandrine Ndala Nièce Elese Gentienne Barwani Kebi Divine Sima Patsel Dadi Mesema Masala ngai Marc House Yeyo nalukaka ye Eeh akangami Marc boni. Pepele ndeko na ngai kimia. Mbanga trop Marc Auzi mbanga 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 position ya générique wana eza nde mbanga na verite lelo moko te fo lobaka verite nde verite nde verite nde yo olobaka verite nga alobaka verite quelle verite verite nalobaka kingandi leader ayebi koyemba te. Ayebi te oyo asalaka bomona mpe moto yango ayebi te sikoyo obenga yango ke mbanga mbanga te. Bon tokende boye bon tokende boye zela tokende boye tangelaka kaka 5 leader oyo bayebi oyemba te oyo yo moko osala constat. 5 leader moko kombo na ebanda na W bayebi mokili mobimba ayebi koyemba te numero 1 ye aza laureat. Nga natanga Naopesa balettre bango moko baso ba big na feuille zwa big na feuille moko komona ya double oyo ka w ya ww bazalaka ebele w wana ezalaka vie bokul ezalaka s grave ezalaka le roi de la forêt eza oh, mais eza bongo te kotanga bakombo te ngai nazopesa bato bazwa bigi na feuille yo tuni ngai napesa examen na ngai opesa nga lettre ozopesa nga kombo te oh, mais non mais non ngai nalobi w W moko eza wana eza ya kopola makasi. Neti nani? Parmi ba W bango moko bayebi na bandako. Et puis so ezalaka non ya neti olobaka non Marc House aza nani? Oh Marc House aza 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 boye aza boye aza boye ba détails c'est tout. Donc bana parler ba uti oyeba wana wana ba vérité moko bato balinga bayeba bayeba mosala ndenge tozokende mpo na vérité ezala vis-à-vis epai ya bato tout oyo balingaka biso quoi. Donc eza ndenge wana. Euh, bongo deuxième euh, deuxième nayebi w moko ti w moko ye wana eza ya kopola eza makasi et puis neti mosusu ah po ye nde mena bademi toleka na baorgame napesi lauréat na bango baza ebele me napesi donc pape wana pape ya demi to na orgame donc w moko yango wana est ce que yo yo mpe nde oza oyebi ke yo moko mpe babengelako barequin babetelo na studio orchestre nyonso babengelaka barequin ntanga na orchestre na biyo na biyo Koloba nga te otuna ah. Ombanga ngo ya ndenge nini osala yo beta na disque moko te bakotisa oka na clip makele babwakaka yo mais obeta eloko te oza mbanga ebele ebele. So bakele wana Pierre mbonga libanga. Quel mbonga libanga bakopesa yo? Babwaka yango fele te. Donc eseke nga na na moto ba mbongo. Eh, oza moto ya orchestre odefendaka na yo na mwa répétition na mwa rep. Non, orchestre tout na biso babengaka bato. Tangela orchestre nini babenga moto te. Tangela nga te orchestre nini babenga moto te. Siko na bien. Te na bien yo ozalaka na problème na nani au juste? Bon nga aza na problème na mutu te. Omoni eza ba eza ba retombe ya effet guitariste ya boye atika ozala te ya vitesse ya YouTube. Tika boye. Azala te. Azali. Oyo ata mwana ba Benz mituka. Azali. Ti nani tanga. Avari solo. Ah, moto na moto bato tangela na yebi ku bango te. Ba yango kaka na informe. Ba ndaku na yebi. Avari te solo. Omoni ba biloko mosusu ndenge ezalaka na eza ba biloko moko euh, bato basolala na bino opia kombo ntango na répondre efula ye nalingi ofula motu te s'il te plaît ye nde kuta ofula yo ye ofutaka nde oyebi ye te azokende osala bapolitiki na bajournaliste na bino bayaka na bakombo esalaka bango bango bazokende États-Unis Mais bino sikoyo nayebi te. Bazobeta yango na DV loteki 5 dollars bato bazokende. Botikaka nde bolobelaka miziki. Na bongo ba Jafar. Voyager sous terre. Jafar yo oyebi yango. Voyager sous terre. Eh, oh, biso toala na studio ba voyageaka wana produit moko ozala. Studio bo comprendre, studio bo comprendre kaka ke note Blaise créateur aye bo ah petit on part na mwa gaz eh tozwa tobete mwa mwa 5 4 minutes moko boye towelisa mpo etombola biso mpo toza na mwa bese. Blaise toyokaka ye kaka na son mais elongi eyebanaki te. Biso sikoyo toza ba fabricateur de son et image. Mais aye aye kotombola bino quand même. Olobi? Aye kotombola bino. Te aye nde batombola ye po kota aye kotombola bino. Bamataka te. Ela orchestre ya 207 bokobeta na Ndjili na na bokobeta na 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 Kinkole alaki ndenge wana ke oyoka ke non orchestre kingani bakende ba musicien de Benin eyalaka te. Oyo bakende Côte d'Ivoire. Yoka na nga naloba. Ah, bobwakisi bobwakisi ba animateur mosusu bokangami kaka na Blaise na Nzele kaka. Oh. Yoka na nga naloba na vérité. Vérité faut tika ekenda clair. Omoni ba orchestre mosusu awa babetaka maluku Njili atie libaya na ye na bandala abeti mais soki omoni ekoma ba Benin, ba Côte d'Ivoire ozo comprendre ba Afrique du Sud nde tokenda ba Cape Town, Durban, Pretoria, opandi Joburg ozo comprendre Na kala. So alaka te. Kala te. Nga na uti kuna décembre ti. Décembre nga uti. Oh de de décembre ya lelo. Mais siko toale na studio. Bango ba okende États-Unis. Yo sokende États-Unis. Kana expliquer euh, États-Unis ba okende na DV loterie 5 dollars OK. Ouais mais ça te mais ba okende ko beta. Bazo beta ah vo solola no masolo ya musique yo bato ba na ba na besoin. Yango na oloba na yo. Yo mbanga. Mboka musu yo lobo zo bosala ya 5 dollars na boma. Yo na mwasi na bana. Okokende. Bakokende États-Unis, bazokende États-Unis, bakokende kobeta, eza na succès, bato bayoki. Yoka, omoni ba États-Unis balobaka, omoni mingi banda oganga ke non, omoni musique, la musique, bato ba comprendre yango. Être international. Bato bakoganga bawelela bakombo wana, biso toza ba international tosala boye. Baya koluka ba feats bayema na bato ya libanda. Mais ti lelo aucun jour omona orchestre Kingandi ezobeta ye moko public ya mindele bazala. Moto oyo akolonga elongo wana boloba pena aye akoti abeti ndule moko mindele na mindele na salle ke wana tondimi pena oui ah ya yo akoma ke soki andula bato babengi yo ye buru oyo osala ba brillema wana na olokomi te eza soki ozo debriller na bien wana sikoyo bino nyonso tu bwa nde moko te to nde moko te biso eh, mais bino mpe bobetaka yoka biso obetaka bino ozobeta mindele batondana biso tozobeta ba concert dernièrement toale na Rabat faut boya kozwa ba image kolinga te to boya kozwa kaka ba interview Mokolo nini okomikitisa na bien? Est-ce que yo oyebi ke eza na mokolo mpe Ferre ko akobwakisa yo? Olobi otelengana. Donc souhait na yo vie na ngai ebeba. Mama na biso akufa. Na babokola ba mère na biso. Mwana yo journaliste osala émission mokolo bakobenga na ngai. Relation nini euh, na bien? Te na bien. Bien otuna question. Nalobi nalobi na bien na bien ozalaka ozalaka na contact na vie na Redia Misti lelo. Contact ezala ndenge nini nga nakoma moto ba vitesse ya ba benz ebele ya kozala boye nga na ville kuna naomela ba sky ozo comprendre yo olinga ozala contact na ye te olinga verite te contact ezalaka te nga kunde nalela verite o bobenganaka te contact eya te contact eya te mpo ye na mosala na ye nga mpe mona ata mosusu na Chubek ya mosusu na na Nairobi ye azalaka ne awa à part so auti poto na ye ingrat yo te moi ingrat botika koconfondre ya ingratitude na réalité oyo naoloba eza verite yango wana tokutanaka te nalobaka tokutanaka So tokutana na nga nayebi biso ke non tokutanaka et puis voilà. Ozo comprendre donc jeu eza ndenge wana donc kimia nde naoloba boye batu tout ya monde bayebi ke non Marc House soki aleki ye alobaka ne kaka rien que verite oyo bino bobombaka ba disque ya batu esimbi te. Biso te po po ngai na bimisaka bon yoka ba disque esimbi te olobi bien ba disque esimbi te derangement esimbi te ba album wana misusu wana tout wana esimbi te te lokola yo oza yango natangeli yo te donc ye ye moko aza conscient ye moko aza conscient ba maître kosha mpe bayebi ke plan simba te omoni kozobanga dérangement otangi yango olobi na yo selo yo na disconvie pas sikoyo misusu wana obotanga bo misusu wana mpe esimbaki te ngai na mashaka bamo te boyebi nde nalobaka dérangement esimbaki te oyo wana ya, ya nani esimbi te oyo kuna esimbi te eh, biso tangi tanga mpe posala bien ti obanganisa aloka bavesacle nde bazalaka soki ayeki ngandi eh, marie paul boye nani boye tomona yango bino bozobanga soki fanatisme oliaka epa musicien ozo comprendre mbote na ngai eza nano bato oyo tu baotala nga à travers le monde bomoni ka extrait tobwaki kaka wana nazobenga yango seben kosikibota wana eloko moko ya misiki bato tu balingaka biso en tout cas merci mpo biso tola so tobwaki na bato balingaka biso te baklikaka batala eloko nini tosali donc bao bafanatike na biso na esprit ya bien le padre lisolo eza moko oyo tosaleli bango eza kaka extrait tolongoli kaka mwa eloko mwa mokie oyo eza na qu'est-ce que j'avais dit to illustre bango mpo bapasse ba bonne vacances kitoko donc nzembo moko mpe eza wana rossignol wana nde bomona mpenza ke non wana nzembo nani ah, bo rossignol elaka nani nayebi te ona tuni ongo loba singila bokomi kaka boye donc yo moko nde ozala yo mi revese ke nzembo bato ya singila ah. oyo komisa omoni vieux kese ayemba chante rossignol singila nde yiba vieux kese natuni oza nzembo nani yo komisa yango yo olingi oba ya na eh, mpo nasala bato na bino ebele o oh, rossignol ya nani te eh, wana ngai te chante rossignol chante mwana rossignol yango wana vieux kese ayebokala Ye sikoyo abeti ya ye na ndenge ya RnB, biso tokomi awa na ndenge na ndenge ya rumba, ndenge ezala o dembe kemba ya likemba ya makasi mingi ya kosakana te. Donc euh, tranquillise toi mon frère, mosala tosali eza kitoko, oyo eza Marc House. Bato oyo bazopesa yango bakombo ya kotiela nga mpo ntango na korepondre epesa bango babase na kosenga na bango en tout cas bamicree na ndenge na bango s'il te plaît. Nga nayaka awa na la massa na bino Bato bosalaka visibilite mo nde mona biso bango basala effort nga nakoyaka te nando olobela bakomba bato mosusu na ya kopese base akozwa mpe sida basi balandi akufi mpo bakufa te eza na koprotege bango donc bamicreaka bango na bango esika bazali voiture wana nde moto ekomisa mbanga boye voiture te bavoiture nga na le seul guitariste solo bola temo bakar ebele nala toujours na nzela misusu ekomi fo batia banzemba ma nzanza mpo basomba mwa eloko bakota baprince na biloko montere na njili epave euta maluku basangisi batumba batia couleur na pinceau na bayaka Nga na biloko moko soko yo omoni malili. Moto kwa yo donc moto kwa yo olingi oloba ke moto kwa yo olingi oloba ke oleki fi carré oleki euh, nani avari solo oleki euh, oyo ya quartier latin oleki euh, oyo ya maison mère oleki ata yo moko. Mais yo moko oyebi naleki bango sikoyo otuna mpo naloba nini? Yo moko oyebi. Nga nayebi nani? Na yo kuta yo awa o souffrir kutu. Na o souffrir na ye na benza malili ya libanda kuna oloba na o souffrir. Ya kala. Ya kala. Na ya biso ya kala. Benza kala. Le seul guitariste oyo na mpola ba orchestre na tomonaka ba piéton. Moto atie nzembo aotambola makolo omona ngo juste. Neti nani? Obi. Neti Kende na orchestre W moko, ba trier parmi ba W. Nzele aza na nini? Nzele. Riti Nzele. Oh, olobi nga sote nzele, obi nga eloko te omi na nzele. Seko stati na Si yo bi ba orchestre wana bakala baka bakala baka te batambola na ba taxi. Lokola yo nde moto ozalaka nango. Te, il faut la formation. Boka so yera mbamo aussi. Faut abe likemba ti musique ya bola ima, faut abe likemba. Eh, faut abe likemba formation ya la okemba. Eza gâteau te oyera batie lo gâteau batie lipa na mwambo bandi kolia. Donc il faut bosser dur, otambola partout, osala mosala na yo ezala valable na miso ya bato. Comme ça ozwa audience na monde. Donc euh, olobisi nga mingi mais nalobeli le padre te. Tozobenga le padre. Donc wana générique wana. Le padre eza kombo ya Nika Boronina ya sika tozobenge le padre oyo elakisi père. Donc ye wana elakisi siko père ye moto asimbi masolo tout bomona biloko ya bien. Donc na remercier bino ndenge boyaki kozwa biso en pleine répétition. Nazo kotravailler, nazopesa mbote mbala moko euh, na Papi Mokiki nano esili te na London. Euh, nabosani te euh, Star Pedro na Belgique azotala nga pesi mbote na Djongadio depuis Canada euh, Hervé Tsanga na États-Unis d'Amérique Magloire Panda Nesha Pindi plein de grâce et puis nakozonga esu na Londres mpo napesa Roger Mufuta balobi nakie kote Western ekangami nayebi Western yango efungwa mokolo nini papi Tosilisa ko ndeko nanga. Bato ebele baotala ngai. Nayebi bato ebele baotala. Banesha Pindi wana baoyoka bien te nazangisi bato lokola ba Ladi Galvan na Lionel Messi de la SAP aotala nga na Paris na, na, na Rota na Hollande aosepela te quoi. Nabi nabi eh, nabomba yo plan wana nanu ebima nanu lere ekobinisa to ekobinisa te ngai nao tokobeta lisolo yango bien mpo kozala nao presse te. Je, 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 je mets ma main pas à couper mais à griller à griller et puis à mettre le piment et tout consort même de tomates. Tika bilobela ko. Nga nayebi so eloko wana. Tika bilobela. Ok, vous comprenez. Euh, en tout cas ba misia Ferre mbanga ne mbanga Jani yeyo Jani moi deux personnes pour tokomi na korochiter déjà. Moto aleki ba moto aleki bato na mbongo mikolo eza Claude Lukeba Kweno mystique de Switzerland. Iba nani? Moto aleki bato tu na mbongo mikolo moto ya mbongo abimi. Moto aleki bato na yo nyonso tu na mbongo bato na yo. Aleki bato na mbongo bato baluka. Yo. Claude Lukeba Kweno moto aleki bato tu na mbongo. Claude Lukeba Kweno prêtre Vewilema de la Geneva Mimi Lutama abosani te ve na nga Guillaume Vangi Ada Ndandu de Jobu Ada Ndandu Mayele tobosani te Maître Chibolela Honorable Micha mokonzi na biso ye moto azosala baje na Kasavubu bazala pose na makambo tu balobi bato nde oyo tolinga bato honorable Licha oyo aosala bato napesi mbote na Mimi Lutama kaka nde ezalaka eh, ok ah bokomprendre ngai ngai nayaka na ngai kaka na baverité bamisi yango bamisi ya Ferre tokomprenaka te bakoma mwa mwa songisongi masa na nga héritier omokende bienvenue na, na, na Kinshasa po mercredi toza na yo tokolia bantaba tokolia evida tokolia tout mais échappé échappé moi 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 manga quoi échappé Daya Diop merci na yo euh, Gelor Ngandu mon ami personnel Fatou Pakson Matondo merci na yo et puis euh, échappé ah nde nini ah, banda tozalaka na palais euh, échappé lelo na ye kaka nazwaka kaka mwa quelques minutes moke générique ebimi batie kaka mwa extrait poto eningani elingi oloba nini Sikoyo omoni ya liboso ya kobanda napesi na mokonzi ya mboka Jesus de Nuance Mister Lova Lova oyo azosala makambo nde ekomeli bato balobi trop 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 mais nga mo nazwi ntango oyoka nayoki nanga eloko te basali ba 40 chansons ba 60 chansons mais esimbi te nde moko na dérangement mpe esimbaki te te dérangement esimba tokendaka mbala moko eh oyebi eh! nga vocal na ngai ekota na bachombo oyebi yo kutu nde oza no fani otala obina ome asu te na olongwa na nga po yo yo oza porte ya kobima yo ba surprise eza te nalongwa nga oza na porte ya kobima ngai nalongwa eza verité toyebani eloko te amoni mambo nga naoloba na yo ntango naoloba no boye mambo oyo ve na nga Roger Ndonga le colonisateur moto asimbi makambo vieux oyo alobi en tout cas petit na nga échappé cette fois-ci libaya se etelemi ozo comprendre nazongi namoni vie na ngai Papicho Matendele. Namoni Gloire Ntsai Crédit Lyonnais. Namoni Idriss Dakosa. Namoni Zistola le mystérieux. Ozo comprendre? Namoni na, na, na qu'est-ce qu'on a Suisse kuna. Namona ba Papi de Berne. Namona ba Claude Lukeba Lukeba Kweno. Claude Lukeba Lukeba Kweno. Claude Lukeba Lukeba Kweno. Nalobi ah, bino boyaka boyaka boye moto ya mbongo moto ya mbongo moto ya mbongo ah. est-ce est-ce que jani nabi eh? Yo kutu nde oza wana kutu ko luka nanu luka nanu ba vocal ya bien po mutu na mbongo wana azaka mutu na yo po nga naliaka te eh, na bien yo sikoyo nabosanaki kopesa souve na nga Gianni Sita Nsunga Mputu motema mare na biso Anita Sita na Switzerland oyebi oloba yo kasi nga so omona oloba boseke ve Gianni Sita ye azalaka moto ate vambana mama ntango olobi bosilani bon nakozwa vraiment temps molai te Eloko oyo bowuti obimisa wana eza single oyo eza na generique moko na nzembo ou bien eza kaka generique moko? Non, wana eza nango kaka 4 minutes kaka. Oyo boluki Blaise Createur aya ko aider bino? Te toluki te, ye moto aye. Awa balukaka bato te, bango nde bayaka. Aye aye po a sentir bino bozali na baisse? Oui, non, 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 non. Mais olobi oui. Non, nabi oui te. Oh, eza nde nga nayaki nde Blaise Createur aye, nde Marc House ayaki, nde moto to aye. Eza lokola omoni te ke tango basaka sens interdit moto azalaka azalaka te. Jesus asala makambo ne ye moko alambi biloko na ye bino boye kaka bo bo se servir kaka. Ozwi sani oye kaka olongoli mwa ndambo otie. Echappe euh, nakobomba yo tokosala na yo émission parce que nayokaki ba fuite ba soupçon que note yo mais nakobomba koko boye So omoni nga nazongi na bokoko bato bayebi nga baobanga. Na couleur ya Zaïre. Baobanga te. Na couleur ya Zaïre. Tout ezali. Bob Marley. Eh, so omoni boye sikoyo bato bakomobanga. To aleki Shetan Gola. Te. Ah. Oh, mais Bob Marley oyo olobi. Yo poni ozokende yango bongo. Olingi topesa ba titre tout. Yo nga opesa nga nini? Nga opesa nga. Quand toloba so Ferrari eyaki. Ekomi soki oh bango bango. Oh taxi ta, ta, taxi jaune pe eyaki. Oh. Ok, ok. Wala ezalaki po toyeba. Ok. Ça c'est mon, mon eh, moi moi ekomi nakomi lokola porte parole lokola nani te. Vocal wapi? Vocal wapi? Senga mpo nga na na liste. Yo senga nga sikoyo nga na na liste ya ba vocal. Vocal oyo otya na tantôt plutôt te. So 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 Soso balongola ye ba plume akoki obengama ne poulet mama mwaso ya boma libala Jesus jamais babenga ye Marie salema tiu tika naloba po nayebi po yango nde eza verite Sandra Aime Amede Makenzi Jires Pejoe Diekola Timako Mongo Bakadi Amede Makenzi motema Sandra Maya naloba boye ba Jires Peugeot bazomona ba Miguel Bakinama baomona ba Géraldine Tawaba motema Platini Menga ministre d'État Platini Menga ministre d'État Era Ramsès mon ami personnel wa Era Ramsès masa na biso Fabrice Pembele BBM ba Idriss Dacosta to ya biso Larissa Lokonga ba Maître Chibo to ya biso Maître Kosha ba Maître Kosha na kitambo na biso de Maurice Electro. Merci beaucoup euh, merci beaucoup. Shakalambe, di Shakalambe. Ah, vena nga Roger Dacosta. Trésor Soki. Est-ce que bige yo bwaki bato ebele? Ozoko bwaki bato ebele. Bato ebele. Nabombi yo bomba bango na émission mosusu mpo na clôturer mpo oyo a échappé mutu na ngai ya kati. Merci beaucoup na Fatou Paxson Matondo. En tout cas nga na bino esili. Sikoyo po esila bien échappé orbeta sikoyo vocal oyo atiaki na dérangement po to clôturer mbala moko esila. Toleka. Bolingo ekatisi bibale Baudelaire Kuyena ngai nakolinga ti bakamata yo bakende na yo oh Marc House Damba eh, eh. Nalala jamais na kanda soki alali pene na ngai maloba no elengi koleka ta ya angelo balobelaka Maria mama eh.